banda prière na biso kolo apambola yo na banza toza en plein service. Il y a un mois, il y a 30 jours, service na biso aussi le mois prochain. Le 6 mars, le service na biso est possible. Tout le baquet est montagnons, ala la nase. Montagnons ala la nase, aluka Nzambe comme il faut. Pourquoi aluka Nzambe? Parce que Nzambe sale la kabao nyonso ba luka kaye na sincérité na kunipesa. Tozota la Bible na mukanda ya Psaume chapitre 145 verset 18. Bible zorobaboe. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent. De tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Nzambe azalaka pembe ya bayinyonso basambelaka bondelaka babelelaka ye kobeleleka pamba te ntango ozobelela ye ozala mpe motu oyo ozobanga kombo na ye puisque lelo il y a beaucoup de gens na se ya mokili awa mpona bango Nzambe aexistaka te lokola Nzambe amonanaka na miso ya buzoto te seke Nzambe azalaka te. Baproblème toza nango lelo mingi na se ya mokili c'est parce que tozokutama na mopanzi tosali makambo me moto akofunda biso aza te. Eza lokola baassasin bato bakendaka kosala bato mabe koboma bato asali likambo puisque moto amoni ete nakoyebisa boye bien aimé. Nzambe oyo toyeli na pokwa lelo azali maître ya mokili mobimba, azali maître ya temps mpe ya circonstance, azali oyo wapi apesa moto nyonso temps na ye fixe ya kopambolama, ya kobikisama, ya komona grandeur na ye. Lisolo moko ezalaka na Bible na mokambi ya des rois, lisolo ya Élisée na Géazi. Akutana na ndako ya mwasi moko. Mwasi atongeli bango ndako. Afandisi bango. Abandi koliesa bango. Mwasi abetela mobali lisolo alobi. Tosalela basali na Nzambe kame mwa ndako moko likolo ya ndako na biso. Po ete ntango oyo bazopusana balalaka na kati ya ndako wana. Ezalaki inspiration ya Nzambe kokutepa mwasi oyo mpona nini? Mwasi amikutaki ke aza konfeki ya kosiporte basali na Nzambe ya kozwa charge na bango. Sima ya mwasi oyo kosala eloko ya malamu mpona basali na Nzambe, Élisée un jour abengi Géazi alobi bengana na musinamite oyo asali biso ebele me biso tokosa eleni na ngambo na biso. Mwasi alobi naza na eloko te, naza na mwana te. Élisée abimisi maloba alobi année prochaine à partir ka ya eloko ya malamu oyo osali biso okokutama na mwana. À partir ya eloko Élisée ayebisaki mwasi oyo jour na année prochaine na maloba mosali na Nzambe alobaki akotamaki na mwana. Mais mwana wana abondisamaki. C'est par là que nayebisaka bato toza na poto obeti maboko na ye poto, mais poto eza mboka moko ebendelaka bato ba problème kilikili kilikili. Eza lokola ndeko moko abala pe normal abota bana mibale. Na mokambi ya Des Rois chapitre 4 abali bien, aboti bien. Sima ya kokutama na bana mibale mobali akufi. Mais na ntango mobali azokufa, Bible ezoloba ke
Toko qui kotanga muto za la même idée puisque to yempe intercession to sambela. Photo sambela. 2 Rois chapitre 4 verset 1. Les Oloba, une femme d'entre les femmes des fils des prophètes criant à Élisée en disant, ton serviteur, mon mari, est mort. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, les créanciers est venu pour prendre mes 2 enfants et à faire ses esclaves. Élisée lui dit, que puis-je faire pour toi? Dis-moi, quand tu es à la maison. Elle répondit, ta servante n'a rien du tout à la maison qu'une vase d'huile. Et il dit, va demander au dehors des vases chez tous tes voisins, des vases vides. Et ne demande pas un petit nombre. Quand tu seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui seront pleins. Pour na gagner dans ezali lisolo ya mwasi na Élisée. Mwasi akutamaki ke mutu anyongo azoya ko réclamer bana pona kosala bango ba esclave. Élisée alobi nasalelo nini yozala wana ndako. Mwasi alobi kaka mwanda mwa mafuta. Élisée alobi kende senga ba vase vide ba biluko pa ba voisin. Kosenga nombre bukete osenga mpe belé. C'est par là où na ebisaka batu ke miracle na Nzambe utaka dine yante miracle na Nzambe et bandaka même na un petit rien oyo mutu azalaka nango. Ndenge to yaka l'église, to pese offrande. C'est par là que miracle peut bandaka. Pourquoi to pese offrande? To ya église, dès to une église, quand tu na kosambela, c'est par là que non miracle nde bandaka. Pourquoi? Puisque Bible zoba kende komoko afandi na piscine à Bethsaïda des années de kwatikala kobika de 38 ans de souffrance. Bah la kisibiso âge na été mais bah le bika keno 38 ans de souffrance. Mais quand on a 38 ans de souffrance un jour ayeko kuta na lobiko ko ute pa na Yesu. Pourquoi? Azalaki convaincu, pourquoi azalaki molende yake ngai na fanda kaka na piscine lokola batu bazobika tournanga pe ezali. Ndenge moko na biso pe ndenge tosambelaka. Hiver yangoyo, malil yangoyo, betoyaka. Toyaka pona nini? Puisqu'il y a indien quelque part. Oya bikisaka bata. Oya salela mususu akosalela ngai pe. Na kosenga yo bisiko zali makanisi na biso liboso na Nzambe. Avant de démarrer tozo pa bona Nzambe. Kopese merci puisque aza le roi des rois, aza mokonzi munene. Kopese merci ndeko nanga makasi oza nango. Eza na mutu soza na mote na milito yo papa. Eza na mutu na milito azoluka bato basimba ipo etatele. Eza na mutu na milito yo azoluka po ete baliese ata poto na muno. Eza na mutu na milito yo aza na prison azoluka même ata lumière ya libanda boye azana azo mona mote nani akobimisa mona lumière ya libanda. Mengai na yo tozo mona lumière ya libanda. Tozo mona lumière ya libanda. Toza libre à part l'âme spirituelle. Oyo badoki achabiso oyo monda mwile kubisa kabiso tozoke tokopesa Nzambe oyo longa tekabele merci oyo apesa kyo makasi depuis tongo okumbi mutu ko oye intercession olamuki omeliti na tongo peut-être ozalaki na jeûne après prière oyo okolia ozoke tokopesa Nzambe wana merci oyo abundela ko bitu babutu pe ya moyo oyo abundela kabana na yo oyo asalila ko makambo ya kokamwa tosambeli na kombo na Kristo. Nzambe topesa merci po tozali mokonzi munene Nzambe na bikamwa oza mokonzi munene. Oza mokonzi munene Yawe. Oza mokonzi munene Yesu. Nani akokani na yo ya bazasi. Nani atalokola yo okisi na bilanga. Nani atalokola yo Nzambe munene. Nani atalokola yo kola na bikamwa Yesu. Nani azalokola yo ndobe obana. Nani azalokola yo osuki munene. Nani azalokola yo kolombo kimufuba. Nani azalokola yo
elombe oyo aza likolo ya bilombe nyonso na mokili. Elombe oyo aza likolo ya bilombe nyonso na mokili. Ozali nzambe oyo akotelaka biso na biso mona kati. Obisama na yo elombe mobali. Okombani te libanga na jade. Ozali ya nzambe te konanga. Caprice esukaka te. Lolendo esukaka te. Alléluia. Komisa nzambe te konanga. Komisa nzambe te konanga. Komisa nzambe te konanga. Nani abokai na yo mosuni abokama Yesu. Nani aza lokola yo nzambe monene. Nani abokai na yo papa na lolo. Nani abokai na yo likia basante. Nani aza lokola yo le véritable Dieu papa. Mosantu na Israel papa. Ekotombola yo na pokwa lelo. Wetu nzambe malamu. Makambo zali na kabiso nzambe. Likila kabaili na biso nzambe na ngai. Yawe nzambe nani abokai na mokili yao papa na lolo. Nani abokai na mokili yao nzambe monene papa. Nani abokai na yo likia basante. Nani abokai na yo nzambe monene papa. Nani abokai na yo likia basante nzambe monene. Nani abokai na yo zambo ya mikela. Nani abokai na yo papa. Zambo ya pesa basema bomoi. Zambo ya pesa na ngai. Makasi na senga kaya kote. Soki ezalaki kesema na pemelaka na mo papa. Eutaka na volonté ya bandoki papa. Eutaka na volonté ya bato mokili. Lekolo ngai nazamo naza te Yesu. Yawe nzambe ya likambo letola makolo na ngai. Letola mailiki ya masante. Letola manzambe kolele papa. Nzambo ekokundela libota na ngai. Nzambo asaidaka na makambo abokamu. Ndeko na ngai eza na bato bakotaka bamaji bato bakotaka ndako ya manganga kaka kwete babuka yo makolo kwete ozala kaka barriere eza na bato balingaka te ke yo obala ejo eza na bato balingaka te ke yo mota ejo eza na bato balingaka te ke yo sepela eza na bato balingaka te omona bolamu ndeko na ngai eza na bato te balingaka ke yo sepela ndeko na ngai yaya nzambela nzambe aza malamu tokomiso Yesu tokomiso nzambe malamu tokomiso nzambe tokomiso Yesu tokomiso nzambe tokomiso papa tokomiso nzambe na ngai tokomiso papa na ngai tokomiso papa nzambe na biso papa ndeko na ngai senga présence nzambe bisiko zali nzambe balukaka ye ndeko na ngai analisenga présence ya nzambe akiti tina shilo akimi ndako na ye senga présence ya nzambe bisiko zali yebisaki Seigneur j'ai besoin de toi
naza na posa na yo tambola na États-Unis, naza na posa na yo tambola na ngai na kobota na ngai, naza na posa otambola na ngai na kobala na ngai, naza na posa otambola na ngai ndeko na ngai bato ya mokili bakozi batambolaka na bakar de corps mais soki liwa elingi ekota mokonzi akomona biloko te yebisa nzambe tambola na ngai koyokisanga soni te na kobota na ngai na makambo nyonso nazosala na baprojet na ngai ya année 2022 tosambeli na kombo na Kristo. Nzambe na lola mosungi na kokamwa, haleluya, mosungi na kokamwa nzambe na ngai papa na bikamwa Yesu. Nzambe munene papa, Nzambe yatikaka mutu te papa, Nzambe yao yatikaka mutu te, Nzambe yatikaka mutu te, Nzambe yatikaka mutu te, Nzambe yatikaka mutu te, Oza Nzambe yatikaka mutu te papa, Oza Nzambe yatikaka mutu te papa. Oza Nzambe otikaka mutu te yawe, Oza Nzambe otikaka mutu te papa, Oza Nzambe otikaka mutu te Yesu. Baba l'humiliation, Baba l'humiliation. Dekonanga sala prière yaya. Baba l'humiliation passe na yo. Fina yeko bibamba. Bela Nzambe a intervenir na kana yo. Monda mwile kokiko kundisa yo. Nekokiko loka oyo Nzambe katika yote. Bazo kundisa kobota. Bazo kundisa mikandana ya États-Unis. Bona bakoka refule yo. Oh Nzambe, Nzambe. Nzambe ya bana bisiko za watu. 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 Soka bitumba ya mama oyo. Soka bitumba ya papa oyo. Soka bitumba ya jeune frère. Soka bitumba ya jeune frère. Famina bango baboka kate Nzambe. Famina bango babala kate papa. Ayo kodo kudazara. Elo Nzambe le contraire. Nani akoti kosala kolenga yo Nzambe?
Nani akopiko sana koleka yo ni roi de roi? Nani akopiko sana koleka yo papa? Nani akopiko sana koleka yo papa? Tokana kosala yo okileta mokili ya masume. Nani okimela na miniki oyo asuka moto akopesa makomo na kolia koesiliza memosuki ya solo memosuki ya solo yokozali mosuki malamu papa na likambo yesu. Implore Nzambe, belela Nzambe, belela Nzambe. Benga présence ya Nzambe bisika yo ozali. Okosakiri chair de poule. Okosakiri nzoto na yo ya kolemba. Senga présence ya Nzambe na mbesu na yo lali. Ezala yo kutozolanda biso na Facebook na YouTube. Nzambe aza mopepe atambolaka mokili mobimba. Dans une seconde. Nzambe aza mopepe. Nzambe akotela vi ya mutu moko miracle ya sike banda kosalama. Changement ekota koleli mingi ndeko na ngai. Bamikaka bapesi yo solution mongo te. Chaque fois okendaka epa baminga ozokaka toujours kaka abati. Okendaka epa baminganga bapesaka yo solution mongo te. Osala ozosala esukaka ye eloko moko te. Nzambe oyo abikisa bato ya sida bato ya kanser. Nazomona Ezekias atika. Nzambe abikiselanga moto moko na moko ya lelo. Meme yo motosala biso na nzela ya media. Nzambe na londa. Obikisi mokakoli. Eko na ngai sambela eko na ngai. Sambela priere. Sambela yaya, sambela eko na ngai. Sambela ndeko na ngai, sambela ndeko na ngai, sambela ndeko na ngai. Nzambe aza likolo na nyonso, sambela. Nzambe aza likolo na nyonso. Nzambe aza likolo na nyonso. Nzambe azali le roi des rois. Nzambe azali mokonzi na bakonzi. Nzambe aza likolo na nyonso. Mokota kokani na Nzambe, mokota kokani na Nzambe, mokota kokani na Nzambe, na likolo na mokili, pena tia mabele, mokota kokani na Nzambe, Nzambe aliteremeko, nazina yo. Yoka reketo mususu nazo peso ya bien makase kosonga yo. Yoka reketo mususu nazo peso ya bien. Nzambe akoti na vie ya Abraham. Poete Abraham abande vie ya bien. Nzambe yaki na vie ya Abraham te poete Abraham aboma mwana oyo azalaki na ye. Lelo bandoki ba prendre bazui oyo ekomama na Bible na ba histoire ya basali na Nzambe minene. Nde monde ténèbre ekoma kosalela spirituellement. Nzambe yebisi Abraham zwa mwana na yo moko ya likinda bomela ye to bonzela ngai. Abraham azotelema na Isaac po akende koboma. Bien-aimé, mongongo uti na likolo ebisi Abraham tika tala mwana mpate mwana meme. Abraham atiki Isaac. Yo pe spirituellement ezana batu basi bakangi yo posa na bango inde na boucherie ndenge babimaka ngombe te. Yo kokufaliwa ya bongo te. Yo koki ko perdre
esengo ya mokili na age oza na mote malamu osengelaki okufa na ere mama akendaki kobota yo me lokola okomi na age oyo okoperdre mbuma ya libumu na yo te nzambe ayebisaka moïse telema liboso ya faraon na courage nyonso moïse ayebisa faraon ata lezaka na biso ekotikala na egypte te mpo toyebi te nini tokende kosalela nzambe toyebi te nini nzambe akosenga biso mema ndenge moko mpe na yo ozoyebisa nzambe bisika eloko na nyonso ekangami bisika bakangi bozwi na yo yebisa nzambe maloba nde tonga mokili maloba ndekela nyonso nga mpe nazobimisa maloba na poko ya lelo kobota na ngai sante na ngai vi na nga bisika bakangi yango efungwama tosambe na kombo na Yesu. Zala priere de mon ngai zala priere ya ya zala priere de mon ngai zala priere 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 de mon ngai zala priere zala priere Sala prière, sala prière, sala prière. Zamba zali corona nyos, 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 zamba zali corona nyos. Et dans la base, à côté libala bien, mais il y a quand même qu'à cause du résultat, il y a malade dans libala. Résultat en fait comme il est là on va la zone d'ima à l'autre là-bas ça aide un petit moi c'est yo kakate on va la yo kakate au petit bana pour que pas souba bana ba yo kakate oye na poto suka ba para fina yo ko ko kokana kaka toujours là ba na poto eloko ekezalisi yo na bango ezalaka ozeya okatisa yaya na ngai naseki yo mbongo te yaya naseki yo kaka losambo pelela nzambe ngambo ya pambolaka bana omeli na pasi omeli na pasi omeli na pasi ndeko na ngai omeli na pasi oye na poto de bonangai bakakifi na yo bazoli yo kufela na poto azambe
Azambe. Yondo yebi sante ya mama o. Yondo yebi lolenge makila pema yetambo la kanazoto na ye papa. Zambe na kayondo yebi lolenge nzoto na ye. Makila ye fonksona. Zambe maladi o bazolo baketa kati na ye papa na ngai. Maladi o ye libere nzoto ne papa. Famina bango ata babonga kate. Aye na poto pona kotelonga. Jésus-Christ de Nazareth, l'homme a dégalé le moustache d'Israël, Zambo ya pesa kamutu mukongote. Les justes juges, les justes juges, bajiji amokili bakonda na kabali. Zambe na lola meyo konda na kamutu papa. Ata sali mabenge ni yawe. Okitaka wote fanda na papa. Les lions de la tribu de Juda. La manne cachée, l'étoile brillante du matin, les saints d'Israël, Zambo ya Pesa Lazare, Zambo ya Pesa Kaomo Kina Oyo Kile va Pesa Kate, Mona Likambo ya Tekoi, Mona Likambo ya Tekoi, Mona Likambo ya Tekoi, Mona Likambo ya Tekoi. Yoka Yaya. Zamba Pampo le point toujours s'appelle bien Yoka. Exemple na utiko peso au ya Abraham. Abraham azoke na Isaka pona kobonga. Netationi puisque Zamba le baki. Yope ozo sala prière. Famille na yo batiembeli liboso na yo. Tangu tozo lo bawa to fêter qui le 31 décembre. Tolala kia le 31 décembre bonne année. Na tombo nango ezana batu mususu bafetaki na Afrique bakufi. Bandeko bakufi na nzere soki ya mateti kibala soki wapi bao bakufi na kura o Singapour katati bafetaki pe le 31 les premiers bafetaki. Mususu na moni na ze ndeko na ngai ozo ebisanza. Quand notre famille a eu obéi à yo, ils ont détruit na poko lilo. Parmi batu bakufi wana bien aimé. Biso tozo mona kaka kura. Eza na mususu alala ki pe bien te zoto na yeza na ki pali. Mususu alobika kena ke pona koteka pona konyesa bana. Uje pona kufutela bana minerval. Mususu pe esprit mabe telebisi ekende kaka. Na mona papa moko, mwasi atika na zola bele fufu. Ya bibio na kekota na camarade. Kombo ne shambu ilukuni. Abi makaka kupoita akati surprise. Kake mbula mupepo mkesa ali kaka mwe pa. Toyoki kaka batu walubike kake bobi shambu ilukuni. Tenebe bachaki papa motema moto. Yope ozoke ne kosala prière. Prière mes amis. Eza basé likolo ya nini? Likolo ya loi ya famille. Likolo ya esprit ya sacrifice. Oyo batie liboso na yo na 2020. Oyo batie liboso na yo ya na mois ya février oyo. Eza na batu ba déclarer déjà na monde ya ténèbres, ba signer déjà. Ya que non 6 février te ozo sala prière. Moto na Zambé etumba esprit ya sacrifice. Loi nyonso eza déjà établi na monde ya ténèbres, na badoki ya famille ya tata, na famille ya maman. Eza la détruit. To sambeli na kombo de Christ. Sala prière de Konangaï. Sala prière de Konangaï. Sala prière
douane ezala détruit, carte wana ezala détruit, carte bazotokela ngai, carte bazotokela ngai, na ténèbre ezala détruit, carte nyonso bazotokela ngai ezala détruit, na mona ténèbre ezala détruit. Carte nyonso famille nanga bazali klika yake nasilisa mois de février te, nasilisa février te, nazodétruire, nazodétruisa carte nyonso famille na ngai, atata mwasi na ngai basangai na mois ya ténèbre. Bavote loi, bavote loi, bavote loi, non bavote eza nini Joseph vivre te, loi bavote eza nini ngai na kusona mwasi, loi bavote eza nini na bandeko konyanga na mipesi, loi bavote eza nini na belabelaka soto na ngai koma kosala mosala te États-Unis, loi établi ya famille ya papa na ngai na famille ya mama na ngai, nazobelela moto na Nzambe ezotuma loi wana oyo babaki mwana mobali amufanda na mwasi te, loi nyonso ya famille ya mwasi na ngai oyo balobaki mwana mwasi na biso akoki komana mobali afanda na ndako ya kitala te upe akoya mana te, Nzambe na lola nazodétruire loi, nazopebisa loi, nazobelela moto na Nzambe etuma loi ya famille ya papa na ngai ebebesambela ezala babusana Nzambe nazosambela ezala yo moto ozola biso na réseaux sociaux Facebook, YouTube, sala prière benene kitokekatisaka frontière kitokeponaka moto akolonga te, eponaka moto abongo, eponaka président, eponaka mopona, eponaka mopona te, elongaka président, elongaka mopona, elongaka moto abongo. Sala prière moto na Nzambe tumba, moto na Nzambe temba, moto na Nzambe tumba, esprit ya sacrifice na famille na ngai, na famille na ngai, na famille na ngai, na famille na ngai, na mois ya février, na mois ya février oyo, na mois ya février, na mois ya février, na mois ya février, na mois ya février, esprit ya sacrifice, esprit ya sacrifice, na mois ya février, na mois ya février oyo, esprit ya sacrifice, liboso na ngai, esprit ya bandoki, réunion ya bandoki, na vie na ngai, na vie ya mwasi na ngai, na vie ya bana na ngai, bana bali mpona sepela, bango bazoloba ke nalela na ndako ya libala, ngai na ye na poto mpona sepela, bango balobi ke nalela na poto, nazonga na poto na molangi, na poussière ya ke ngai na kufa, ubeke nasambwa na poto, ubeke nasala aksida, ubeke natuta moto na mutuka, ubeke na kota prison, ubeke na refule ngai, nyonso fami ezosala na bao nalesaka, na bao nalesaka te, na bao natakisaka, na bao natakisaka te, Nzambe na lola nanga nobiteke moto aza toki nazosenga kaka jugement ya moto na yo. Sala priere ndeko na ngai, sala priere, sala priere, sala priere, sala priere, sala priere, sala priere. Bazolinga oza mwasi malamu te, bazolinga oza mwasi malamu te, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, sala priere, moto na Nzambe kita, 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 influence diabolique, influence satanique, influence diabolique, influence satanique, votre Nzambe Tumba. Mais on a sambela,
Esprit ya maina yo ekosimba kaka na nzela ya Nzambe. Sala prière. Sala prière. Sala prière. Ndenge badepute bakutanaka na Assemblée nationale, bakutanaka na parlement, ndenge bakutanaka na parlement, eza ndenge moko mpe na badoki bakutanaka na kindoki na bareunion na parlement na bango. Eza na baloi oyo bakonzi ya mboka basingaka, badepute basingaka, badoki mpe bazalaka na loi na bango basingaka. Turu oyo na nde oyo 2022 tokolia nani moto bazobongisa bali ya ndeliebeyo, moto bazobongisa babomela libala ndeyo. La plupart ya mabali ebele panzana batia mobali pri ya mokulu, batia basi pri ya mokulu. Sala priere ndeko na ngai, moto na Nzambe tumba lwa ya fami ya tata na yo, lwa ya fami ya mama na yo, oyo basali na yo mpezani. Moto na Nzambe tumba, moto na Nzambe tumba, moto na Nzambe tumba. Alléluia. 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 Il faut les louper maintenant quelque chose. Alléluia. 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 Yoka requête pour soucier bien. Yoka. Yoka. Vraiment ça m'a pas pour le plus que vous savez le bien. Alléluia. Alléluia. Toujours que de la prière. Je pense que requête na so pesawa. Nde mama ya likambo na biso lobi to kofokola. Lien. Kobosa na teke tema na biso ya musala na biso ya 30 jours. Mabote li toza nango. Ezali la délivrance des familles. Kokangola ya mabota. Ebele ya ma famille. Babetaka maboko. Na boti bana, na tindi bana na poto. Bana bakomi ba voyou. Bakomi ba beli masanga. Bien aimé, ozoke de kosala prière. Moto na Nzambe tumba lien. Lien ya famille ya papa. Lien ya famille ya mama. Singa. Ebele tosalelaka Nzambe tokosalaka lien. Lien zane. Makambo elandaka bino na famille. Esalemela papa, esalemela koko, esalemela peyo. Naza na famille moko na yebi bango. Papa na bango ba opera bango hernie. Et koko na bango ba opera hernie. Papa na bango pe ba opera hernie. Papa wana boti bana ya mibali. Bana ya mibali nyonso ba opera bango ba hernie. Ozoyo keloko wana. Eze loko moko normal te bande. Eza pe na famille moko. Papa na bango, koko na bango kufa diabète. Papa na bango pa kufa diabète. Bango nyonso famille mobile. Na ya basi bazo kufa ba diabète na ba diabète. Biloko to koyoka kango soni te pona kote ya bino yango. Et parmi bino eza na ba défaut ba bika, pas de délivrance. Ozo sala prière. Lié nyonso ya famille ya mama ya famille ya papa. Ouais koki ko landa yo pote. Et retarder li pabo na Nzambe likolo na yo. Et ya bamoto na Nzambe, to Nzambe na kombo ya Kristo. Lié familial ya bamoto. Lié familial ya bamoto. Lié familial ya bamoto. Lié familial ya bamoto. Sala prière, sala prière. Sala prière, sala prière. Sala prière. Sala prière. Sala prière. Sala prière. Sala prière. Intercession à biso. Donc on reprendre lobby à kilte ya batonyos. Sala prière de bonama sala prière. Ya famille ngai. We kanga basia patu. We bloka basia patu. Ye nyoso. Oyo bakanga biso na mesika moko. Bakoka biso na lopango ya famille. Lopango yo tokolela. Lokola ngana kodi na losambo na ye na poto. Bitumbe telemi. Pona bango ngai José na vivre te. Pona bango ngai José na kende musika te. Pona bango ngai José na pambo na mate. Nazotelemela, nazodétruire lié ya famille na ngai. Nazotelemela, nazodétruire lié ya famille na papa. Moto na Nzambe zotumba. Moto na Nzambe zotumba. Moto na Nzambe zotumba. Lié ya famille ya papa na ngai.
Família Kintoki, Ezotumbaba, quem a família Kintoki, Ezozika. Muito na Zambie, Ezotumbalien, Ezopolien, Ezotakakaka, Ezokavinangan, Ezoyamamoto, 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 na Congolaise. Tous ensemble, on a dit l'esprit à pauvreté d'église, esprit à blocage. Et ça n'a pas de besoin engagement il y a conflit dans l'église. Alors, pas de toi, na Satan a dit que ça va voter. Mais dimanche, dimanche yokuna, totunaki na yakoba na kufuta électricité kuna ya église, muntu atomboli musana. Na yakoba na kufuta internet, muntu atomboli musana. Bandeko, batuana baza, donc batengami na kopambola. Même matin qui doit famille za deni faut za makambola bango. Ozo sala prière. Confréter nyoso zo landa bana na Nzambe l'église ACK. Moto na Nzambe etumba eza ya famille na bango. Eza ya ndengenini. Et libérer ba fina bango to Nzambe la kombo de Christ. C'est la prière. Esprit à confréter l'église. Esprit à confréter l'église. C'est la prière, c'est la prière. Esprit à pauvreté d'église. Esprit à pauvreté d'église. Via bana na Nzambe fungwama. Via bana na Nzambe fungwama. Via bana na Nzambe fungwama. Pauvreté nyonso na imposé bana na Nzambe l'église. Et dans la batubafuta l'église oyo loyer la partenaire moto nyonso bitumba famille ezolanda ezala bitumba ya église akuta matelife na pokwa ya lelo na kombo na Yesu par le nom puissant de Jésus. Yoka tozokende kosambela mpona kosilisa bato nyonso tobanda na bango église oyo ezala ba oyo bayaka balemba eza na moto mosusu aza na volonté ya kosambela. Omoni Pierre azalaka na volonté ya kotambola likolo ya mai, me nini esalaka Pierre azinda kobanga? Eza na bato babengama na kopambolama na église oyo me kolandisa makomba ya bafamille na bango. Eza na bato babengama na koya na église oyo kolandisama oyo bayoka soi-disant bilobela ya bato mokili. Soi-disant wanelobama pe para Yesu mwana ya makangu Maria bimana Joseph. Zoka de Maria azalaka enveloppe ya pamba. Ozokende kosala prière. Mutu nyonso azalaka na volonté ya koya na église oyo zamba kangola ye, afongola ye, alongola aveuglement. Bien na l'église nyonso efongolaka mutu te. Musali na Nzambe nyonso afongolaka mutu te. Nalobaki ke chaque homme déjà sa grâce. Tozokende kosala prière. Mutu nyonso afandaka na ndako alingaka koya kosambela te. Ou soit moninga moko a toute celle libaku, ou soit pasteur a toute celle libaku. Tozokende kolongola fardo wana kilo wana libanga wana. Et yaba moto akoma libre azonge l'église. Tosambela kombo de Christ. Par le puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Par le puissant de Jésus. Ndeko nyonso Nzambe oyo bakanga oyo diable finana oyo diable likapati ya sakela oyo diable akotana na kisibe fiti biso Kristo nofongola ye aya n'église azongela kosambela azalaka partenaire azalaka mutu alwaya azofuta église ezala oyo alandaka biso na nzela ya Facebook na YouTube asepelaka na bapriere oyo
posa na ye ezalaka ya kosambela awa eza na bato balebisaka ekwenda ya prieur nzambe fokole papa kisangani aya kozwa délivrance aya kokambolama na kombo na Yesu. Tozosala prière mpona kiliti alobi nzambe azali so rendez-vous amimonisa oyo ayaka te aya mateya moma ya modération moma ya offrande moma ya adoration moma ya bakantike individuelle nzambe amimonisa kati na nyonso tosambela kombo na Yesu. Père de gloire totiki kiliti alobi na maboko na yo nzambe tike tosala omimonisa na bamoma nyonso moma ya offrande ya mateya moma ya modération moma ya adoration moma ya bakantike individuelle omimonisa lobongono ya nguya etalisama journée ya lobi moto nyonso akominyatama kolokati na esika oyo abima libere abima délivre ezala oyo alotaka batota bamari depuis bafama de nuit ezala oyo aza na problème quelconque azangi kimia ntango akonyataka lobi awa azwa solution na likambo na ye ntango moto akotaka ndako ya nganga ezalaka kwete nganga pese solution biso mpe nzambe liboso na yo ezaki kopesa biso solution oyo banganga bakokanga kopesa bato te lobi nzambe na loni ozala o rendez-vous ozala mpe kati na mateya oyo toza nango ya kokambolama ya famille la délivrance de famille ozala kati na mateya oyo okambola bato la plupart ya bato bazosambela baza na bafamille aye na poto po ete asunga mpe famille na ye abali po ete afungwama na mwasi na ye afungwama na mobali na ye me akutami kondane akutami kwese azokoka kosepanwiri te nzambe akoza lisala mabe ya famille na ye tikete nzambe journal obi papa okambola bakambwame okambola odelivre baselibatere odelivre bandona mpona kobota bato esprit na bango eza kondane na kosalela satan na ndenge ya butu bao basalelaka bango nzambe tikete papa journal obi osala oyo otikala kosala te kolo apambola biso nyonso eske tokobetela yesu maboko makasi betela nzambe maboko wana esalama mpona kobetela nzambe tofandi na se tokomi na suka na pamboli yo nzambe na nga pambola yo mpona oyo osali oyebi nayebisako makambo eutaka na motema na nga nayeloba avant totia offrande kosambela na poto eza facile te et surtout na misala ya poto et surtout na moment oyo toza ya hiver eza facile te toyaka awa biso toyaka liboso il faut kochauffe sale me malilo wana ezobeto kaka ebeti mpona nini puisque toye koluka nzambe tiki ete nzambe oyo olukaka wana otiki misala na ye oye awa asalela yo ezala yo moto ozolanda biso na nzela ya réseau sociaux na Facebook na YouTube mongongo kaka oyo soko oyo okambola nzambe asalela obolamu asalela obolamu yo moto okobaka okontinua kati na kosala bolamu koleba te moto mosusu nzambe asala ye escalier po ete asunga bamosusu ate omoni lelo te ate omoni lobi te okomona yango kaka jour ana akendaki na Shilo eza jour ana azwaki kobota na mbala moko amoni libumu ebandi kofimba te ana yaka kocomprendre maloba oyo Eli le sacrificateur alobelaki na temple ayaki kocomprendre nsima ya 1 mois puisque eza na basi mosusu po ete ayebaki aza na zemi na 1 mois ayebaka te bamosusu babelaka te bamosusu babanda kobelaka na 2 semaines il faut aluka mokaka ana ayaki kocomprendre yango nsima soit ya 2 semaines nsima soit ya 1 mois soit ya 2 mois ndenge moko mpena biso oya tozoya na nzela nzambe toyaka kotika moto te toyaka kovwamisa pastere te eza te ke meme ndenge totiaka bakilte oyo eza mpona mbongo te bandeko tozwa oserie na kosambela na fadi namoni baye koluka ndeko moko na police 3 policiers un jour naza na ndeko moko na ndako azwebisanga
Yebisa ndeko moko ndeko tel na loti bien te aluka nzambe na bosolo alukaka nzambe na bavoiture meme ngandela telemi awo nasambelaka mpe po ete nzambe alokolaka mpe liboso na nga alobi tala likambo ekomeli ndeko me ya bandaki kosambela me bapolisie bakomi koluka ete gauche à droite suka ya bapolisie kozwa ye toyebi yango te adraba na yo soit ekozala diel soit ekozala soki nini toluka nzambe na bosolo mutu nyonso conscience na ye sala sentiment eyelaka mutu mpona ta moke mungwa ou bien sikre soki otiango na monoko esilaka mbala moko veni posa wana esili eza nde moko mpe na mabe ekomelaka biso toinvite mabe tomipesa na priere tokendaka misala tozongi ya kolemba toyeba mpe eza na mutu moko apesaka mpe makasi tofanda kaka na ndako te ere ozomela whisky ere ozomela masanga ofandi na baninga na bafete ozochange chaîne na tv eza suka te lelo soko obeli baninga wana bakokima yo me eza kaka na moninga moko akimaka bato te kombo ne jésus kristo de nazareth nzambe wana apambola bino na pokwa lelo asalela bino bolamu mpo na sacrifice oboye tokosana lobi bobosana teke tozali na retard ya loyer tobimisi mbongo ya kese tofuti loyer eza na bato batikali na bambongo ya loyer bafuti te yo moto ofutaka moke matisa mpe nzambe akopambola internet tozwi moto akofuta internet courant tozwi moto akobanda kofuta courant toza na problème ya loyer kozwa kaka place oyo na fongola ya bino moko na mboka oyo États-Unis eza facilité bandeko bokosala teke tosambela tosisi prière landa maloba nazoloba c'est très important tosambela mpona ntina ya place oyo des années nzambe apesa esika c'est la même chose na bayembi eza na famille moko na Canada bayebisaka ke bayembi bakoya papa aleka zali ayebisaka ke bayembi un jour bakoya bisika nzambe azalaka akotinda kaka bato meme yo mpe oza na nzambe sukasuka nzambe akotindelo lipamboli tolemba te tokomi na suka prière lobi ezobanda 10h jusqu'à 12h si baofrande na yo bible lobi bayaka liboso na nzambe maboko pamba te toza déjà 18h juste tosali course na montre na ndenge ya bien sambela mpona ntina ofrande na yo tosambeli na kombo na Yesu sangisa offrande ordinaire na offrande ya esprit de mort sangisa yango soko oza na bana na yo tosala offrande ya esprit de mort $1 après ba offrande ordinaire sangisa yango nyonso même yo moto ozolanda na réseaux sociaux na Facebook okosala mpe offrande epekisami te sala prière